basista na bango ko imite ye bamita na bango batumbu baimita na bango pe bashosi pona bote Johnny Sima o bazoko Johnny Sima o yetilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu Mbote na bande konyo so obo sepela chance nza sumosa lekinta banagula fia mama fia catalogue mukwanzi nziba monangote tozo mibongo na lemba terminisi awa tomoni moto ndenge peli na katanda kuto ebite eza moto courant ou bien eza moto ni ndeto kotamusa micro na biso na bande ko batambusa ba expliquer biso bande ko obaza pembeni ya bonjour. Bonjour. Comment on nani? Comment on a Gaël? Tomoni moto a epele eza moto courant bien ni. Peut-être eza moto courant. Pas de fanika boto monika maman moto bani maman opela. Monika moto mba moy banzo pela. Ko lo bani nso eza moto courant ko lo bani na bakonzo ba Holanda. Bakonzo ba Holanda nga baye bakaka bana baza bana mike il faut ba souvenir pe bana sisiko moyo moka asikaka uba kufaka. Eningese ndengeni. Ok, merci beaucoup. Tozo tamusa sous micro na biso. Tomoni bande ko na biso baza ba papa mikolo baza nde ba ko expliquer biso yaya bonjour. Bonjour. Kombo nani? Bob. Papa Bob tom kuti a moto zo pela to ebite za moto nini? Bon, ngana ndole kana monika moto epela bon na ebite lo nya weza kia. Na meki o tuna mpe ba master ba bimba vanda yi ba monika brusquement moto komi opela. Moto komi opela est-ce que na kati ndako wana na kati pharmacie moto ana kati? Bon, na ebite courir zate moto bando opela ga brusquement. Na ebite faut tout na bato bazali na kati ponga za mamuleki. Merci beaucoup à tozo continuer kaka bato o bazaki pembe nde ba ko expliquer biso. Yaya bonjour. Ok, merci beaucoup. Vous comprenez bango yaya bonjour. Bonjour. Kombo nani? Moïse. Tomoni bino a botonzi botonde linini. Totondi a twando tala matisquement ya Imanana Renaissance nde tomoni jeune fille ateka abimi moto na kati chasse eraté na sugi nde ba boma a moto ra. Donc moto ndenge zo pela bongo boyebite so eza moto ni ko lo banini na bakonzi o bazolando na micro na biso Vérité Universelle TV. C'est ba bakonzi basunga biso na ba câble ba courant banini. Po ezaka ba courant ko benda o ya peso soki kuwezaki ya l'état siné la bongisa courant makambo ngé zalati. Merci beaucoup tozo continuer car tozo ko baka. Merci Netozo Koba na micro na biso kotali sabande ko mususu o ba telemi na ebite mama biso pardon ce ko lo ba pona tina moto utozika bande ko nde ba obo ya to continuer na bande ko mususu ba tali sabiso pe ba expliquer biso. Papa bonjour. Bonjour. Obo ipo ani tandis que to coûte za quartier na bino. OK, merci pour comprendre bango. Non s'il vous plaît. S'il vous plaît. Bonjour oncle. Bonjour. Dans la caméra. To biso toza bato a Vérité Universelle TV to kutibino awa moto peli to ebite moto peli outi place. Bon, biso to ebite to monika moto peli to ta la marche, monika moto peli to na ebite course na ngozani na ebite. Dans la caméra ndeko na siko ko lo bani na ba konzi o ya signal o bazota la yo pe o ba Holanda ko ko ebisa bangoni. Bon, c'est une information qui est face nous te.
Donc faut pas vers mingi na ba courant batinde la rabiso yango mingi za cause ba incendie ba moto. C'est un peu ça on a rolo ba vers mingi na ba courant na ba mingi za ba face yango ça na ba dégâts. Surtout les manettes la pompe ba naître trop na lemba. C'est un peu ça na rolo ba. Merci totam samiko to moni pe balek na biso basi bazam panzi. Yaya. Bazo qui m'a beau comprendre nos émotions na bango yaya okoloba. Bonjour yaya. Bonjour. Kombona. Meshak. To moni bino botonza botondeli ni Meshak. To vandi boy tout le monde monte peli. Mais nana loba elo mako. Ceux qui couraient kei. Bah ne soit débranchable si ça ligne na prise. Bon et bientôt ne ça dégâts. Koloba nini na tala caméra ya yo koloba nini na bakonza mboka oba Hollanda o bakonza biso snel. Ba bon c'est peu courant. En plus ba toi tika po bendaka. Nana loba ngwana. Merci beaucoup Tozoko Bakara toujours to comme na biso so tozu mutu moko ba expliquer biso nde to ko clôturer na biso vraiment. Yaya pardon. Merci beaucoup to qui ne bande qu'on a biso ba uti ko expliquer babi que non ezaki moto a courant phase na phase ndé et sali que non incendie makasi et salema awana quartier na biso pe na commune na biso ya Lemba terminus malheureusement mutu moko atikal ko zokate pe mutu moko atikal ko zikate wana vraiment to zongi si le kumu panzambe po incendie makasi salamité mais message na ngana ko lancer na bande ko na biso snel bo bongisa courant et ko sunga bande ko na biso et ko sunga bana biso et ko sunga bayaya na biso. Merci beaucoup.